na biso ya vision BKL tiki on est ensemble toujours kaka nde tolobaka te émission na biso tobandaka mpe toselisaka tozalaka desu te tant kolandaka émission na biso kosepelaka toujours balobi tozotambola moni mokili na biso eza monene mingi ndenge bato balobaka mokili eza moke na baoyo basalaka likambo bakutanaka bango na bango te oyoni bapotanaka me biso kote oyo mokili eza monene makambo mpe eza ebele ndenge touta kolakisa bino na émission touta kolanda na ndenge ya kisi ya bokoko ndenge baexplikaki biso kisi na kisi eza na ndenge ezotraite na kati na nzoto oyo balobaka ke libanda eza kati te kati ya motu nde nzambe nde ayebaka me tomonana kaka libanda nazomona nzotonanga libanda me na kati esi nabeba luka soki hémoroïde esi elia yo luka bamama wana esalaka bien osolola me na ntango oyo toye na ngambu ya biloko ya kolia toza na batonso na kotumba toza na bacuise toza na batige awa eza spageti tomonaka bato mosusu balingaka kolia biloko ya balabala te oyo biloko ya balabala ezalaka na baprotegeaka yango te mais eza na mutu na mutu aza na ndenge ya kosalela biloko na ye eza na pere na biso azali awa ndenge bomoni na nzoto na ye ndenge mpe azosala biloko na ye aza propre mais tokolinga koyeba baingrédient nini atiaka na baépice nini atiaka na bacuise na ye tige na ye esengaka mpe esalaka bien soki owuti mwa poto oyeki ofani mwa quelque part komanda ata macuise tomso na kotumba spageti makemba tige ya mipanzi osalaka bien mais fo yeba motu nini oyo ozosombela biloko mais mama ya biso bichu aza awa donc biloko na ye eza très propre cameraman okoki kotala olandisa mpenza biloko na ye ndenge azali kosala oyo okoya na Kinshasa oluki ye okozala desi te okolia biloko na susu kozofanda na flat oyo na lemba terminus na lemba terminus baflete eza ebele okoki mpe kocontacte aza opesa to numero na ye nyonso okoluka soki esengaki ambalele bamoto ekoma nango numero apesa asaleli yango très bien aye otikela na flat soki ezalaki chaque mois obanda koya chaque année obanda koya ocontacte numero na ye aza wana mpona kosalela biso oyo ezali libu na biso ya mboka na biso bathomson tige makemba biloko nyonso okoluka bonjour mama bichou bonjour mama mama bichou tomoni babiloko awa ndenge ozoteka oyi koexplike biso ndenge kosombaka biloko na biso mabe épice nini tosiaka mpo biloko ya biso ekomba kitoko na madame bichou amani ngami natekaka awa natalaka poisson cuise tige maposo baspageti bon poisson ndenge ezana ezango grave te poisson déjà elema nango déjà na masango na pete nango poisson ndenge ezana soki osaisonne yango bien olongo nango basaite bien otie huile na yo otie moutarde na yo otie tangawis otie ail opo otie tomate à boîte otie huile na mungwa oningisi nyonso esangana ndenge moko ya bien donc okokima kozala desu te okoki kobandela pardon mpo eza na bamisusu omona ayeba kota ya kosaisonne thomson ayebaka te eya koluka bichacha ntango kolia thomson kosentir moya kolia esi thomson eza te okoki kobandela mwa baingrédient kaka mpo bato bayoka bien na répété thomson ezalaka problème te eza déjà ya kolema bien déjà nde ndenge atala na ndenge nango thomson soki déjà première étape obongisi poisson na yo olongolongo basalite oyo ezala na kati ya poisson obongisi otie moutarde otie tangawisi otie ail otie tomate à boîte après babaki nini na nini mo totiaka na kati babengaka yango nini elemisaka poisson babengaka yango elengelenge batia na kati après otie soki oza na posa tomso ezala mwa rouge oko obakisa anja moke me bamosusu balingaka anja te bango ya kolora ezalaka rouge makasi otiki yango bongo obanda huile kobosana huile te mpo huile soki otumi poso kaka bongo ekangamaka na motalaka obakisi huile na kati après oningisi yango otumi poisson na ozala desu te eza kitoko makasi koluka mbendi kaka 14h te na tia boye te thomson solekisi yango épice makasi
kotia mpe ndembi te mpo ndembi ezikaka na motalaka kotia te tiaka biloko nga nayebi biso otika kozala desite na poso bongo mipanzi na cuisse tozomona kaka nde ezongala boye ezobenda bato bepisi nini yango kaka oyo otiaka na tortue yango otiaka mpe na mipanzi mipanzi oyo natiaka vinaigre mpona kolembisa yango natie anja mokie mpona bato balingaka anja comme si poko otia no anja te apres natie moutarde na nga na tuti ai na nga na muscade na ngai soki olingi otia fume kayo me ngai mimi fume na nga nasalela yango na poso ya matungulu olongo longo ozotie na se na banina kwanga makasi ya kwanga otie me bato mosusu balinga makasi ya kwanga te osumika fume otie na kati otie otumba biloko nini osala kitoko makasi. Ok, merci. Bongo makoso po tiaka bepisi kani oyo osalaka bamipanzi na Thomson. Makoso na ngai nasopela ngo noma ya moto nasibongisi yango nasopelamazeyi apres baformole obongisi yango bakasi otia yango na moto otia moto otia mai te otiki yango kaka bongo etoki yo ozwi muscade pain muscade pain céleri otuti mpona obimisa yango zei na kati otie na kati etoki kala mai nango ntango otiaka na nzungu etoki ntango etoka bongo apo ozobakisi mai etoki bakisi mai etoki apres sisi okati matungulu na yo okati matungulu na yo olingaka ya rouge okati tomate nini tomate ya mbuma bamosu balingaka kaka ezala yango kaka sauce vert to sauce blanche osali so oza sauce blanche otia tomate te otia tomate ya boite te otika yango kaka bona matungulu na yo kaka ndembi na yo otie na kati obalusu otika huile moke mpo deja ezala na mafuta huile kaka moke so olingi ezala vert otie muscade otie kibe oyo ya vert ya pondu otie osali kaka biloko ezala kaka vert net ndembi net poivron osaleli yango otie nini kibe ezala ya vert ya pondu otie omwa makoso na ebima vert blanche nde ota nini aubergine otie eloko nini poivron otie matungulu otikaka bongo etoki na bafeka na ye soki na ebanda ekotokisa na babiloko nyonso olingi soki ezala rouge okotia tomate ya mbuma na mokie otie na kati ya boite mokie otie mpe bima rouge otie mais so olingi ebimi rouge olingi ebima rouge nde otie bongo mais so olingi ebima rouge ya pale otie kaka tomate ya mbuma ya mokie c'est tout. Ok, merci beaucoup à la biso ya Bijou Beka TV ndote kozala sikoyo awa ndenge moni mama na biso Bijou a expliqué biso ndenge asalaka atiaka bepisi na biloko na ye asalaka yo mpe oyo ozalaka komi na cuisine boye otie Thomson na plateau ozoyeba te bepisi nini na otiela mpona tumba Thomson oyo okomi kolukaluka komaka deja ntango kwanda émission oyo koma yo mpe olukaka olia cuisse babengaka nini makoso mama na bebe bazwaka makoso azwika na congélateur atie na nzungu apase a boite mais makoso ndenge eza wana ifo kotia mai ya moto osopeli yango na makoso po eboma formole wana azwi opase yango lisusu otie na nzungu ndenge mama na biso alobiki otie ndembi otie mwa feuille otie mwa poiron donc otie baepisi na yo nyonso ale otie na moto makoso etoki comme ça soki omoni ke bali kotoka kowela kotia mai te mpo soki ekubi papa kolia te opumbwe papa afandi komi deja kuna donc soni ekozalaka ya yo Thomson na biso mpe ndenge alobi atiaka tomate ya linzanza atie baepisi na ye donc atie babiloko na ye ebelebele kaka ndenge alobi wana okokoma mpe na papier okomona Thomson na yo ekosepelisa papa eza kovolonté te na terminus awawa okendela ozonga wapi ebele bazowuta matete ebele bazowuta victoire ebele bazowuta soki mpe mboka nini aye Kinshasa kaka pa mama Bijou alia Thomson na ye kotaka mpenza mokuwa ti do mungu apenza ntina mokuwa ntina mosuni donc oza misusu ozomona Thomson ya monene mungu ekotaka mpenza te mosusu olia yonka saka nalia Thomson mais ye soki olie Thomson na ye oza deja ya kosepela mpe ndenge asalaka kusi na ye ndenge asplike biso na mipanzi na ye nyonso azosala awa nandimi te ke 17h ekomaka na baresponsable auti papa auti mosala papa kende mwasi pageti na ye kusi na ye
alie mpo akende yo mpo okouta poto oza na kini awa oyo oza deja na poto ozolingo ya kini akopesa biso numero na ye ya telefone soki mpo kosepela papa flete ofanda obike biloko ezalaka nango mpe ya malonga te oki mpe kopesa numero na ye okomi yango ntango okoya kini osali nini obengi ye mama mpo aza mwasi ya libala ifo kopesa mpe respect obengi ye ateki mama ndenge eza boye yelanga biloko tel tokoya kosola akomba lelo yango très bien azwi moto aye atikeli yo okozala desite olie osentir mpe ke wi nalie biloko ya mama bijou mama bijou numero nao ya contact 082 0093 600 okobandela 082 0093 600. Ok, aboki numéro na ye bokoma yango esala bien makasi balobi mon boss papi bokwala aza toujours nanga ensemble donc aza musika mais ntango nasalaki émission namonaka ye liboso nanga bayebi mobali ya mbinga mobali osoki atelemi bali nyonso mikuse bafukamelaka ye papi bokwala balobi vision beka tv yango nde ezosala koya petepete mwana moluba balobi jan tante la patronne na bosanaka yo tata na bundoto namonaka yo mpe nalotaka yo balobi esalaka bien makasi jan tante la patronne na balobi yo nde rumela baloba na bango etali biso te mpo toyebi na biso likambo te ezalaka biso toujours na présent na bos nanga papi bokwala nabengaka ye bos nabengaka ye patron nabengaka ye papa nabengaka nyonso oyo nalingi parce que ye nde moto asalaka goya petepete mwana moluba azala toujours liboso na bino réalisateur nanga fils mata balobi ye nde moto azosala ke bilengi wana émission ezala toujours oyo eza na besoin na ngai na Facebook akontakte ngai na goya manikisa abeti yango omona ngai na kobima wana goya manikisa mwana mwasi mona suki ya pembe atelemi numéro na ngai ya telefone eza plus 243 84 05 280 50 plus 243 84 05 280 50 wana osala WhatsApp balobi tosola ezalaka bien 2020 nde makambo ota olia tokolia yo mpo yeba no kolamba te contacte ma bijou numéro yango wana benga ye to poza poto benga ye ma bijou pardon explike nga na tomso na nasala ndenge nini aza wana akoyoka yo akoexplike yo ndenge nini okosala tomson na yo po ete ebimaki toko papa asepela ebele azotumba bandako sans limite merci